Mpo bomona ke le mystère de Jézabel agit. Botala mwa mwasi wana, makambo azosala. La Bible. Nous avons connu des servants de Dieu oyo basalela Nzambe na bosolo mpe bapema na kimia. Bazalaki trouble te, bazalaki scandale te pour l'église, bazalaki scandale te pour la tabernacle, bazalaki scandale te pour le peuple d'Israël. Mais ils ont servi Dieu, ils étaient un canal de bénédiction pour le peuple de Dieu. Na ntango ya Jésus, il y avait une prophétesse qui s'appelait Anne. Ye mpe prophétisaka naissance ya Jésus. So botanga na Luc chapitre 2 comme ça. La prophétesse azalaki scandale te. Aujourd'hui, il y a trop de scandales. L'esprit de Jézabel agit pour séduire. Biso totelemi awa, balobi yo otelemi wapi? Yango nazosenga bino bos'abonner vraiment massivement na Anti Stress TV, chaîne na ngai, ya yo, ya ye, ya biso banso. So bolingi bomona bagag, baémission éducative, bolingi bomona bavrai film, proprement dit film, Anti Stress TV. Biso totelemi, biso bakolo na biso ne sikoyo. S'abonner alors massivement esika bakomi abonnez-vous na rouge wana. Yo dobika, allez, dobika. Mpo bomona ke le mystère de Jézabel agit. Botala mwa mwasi wana, makambo azosala. Dans la Bible, nous avons connu des servants de Dieu. Dans la Bible, nous avons connu des servants de Dieu oyo basalela Nzambe na bosolo mpe bapema na kimia. Bazalaki trouble te, bazalaki scandale te pour l'église, bazalaki scandale te pour la tabernacle, bazalaki scandale te pour le peuple d'Israël. Mais ils ont servi Dieu, ils étaient un canal de bénédiction pour le peuple de Dieu. Prophétesse Hilda, par exemple, azalaki scandale te. Prophétesse Noadia na Bible azalaki scandale te. Déborah la prophétesse azalaki scandale te. Même na ntango ya Jésus, il y avait une prophétesse qui s'appelait Anne. Ye mpe prophétisaka naissance ya Jésus. So botanga na Luc chapitre 2 comme ça. Anne la prophétesse azalaki scandale te. Mais aujourd'hui, il y a trop de scandales. L'esprit de Jézabel agit pour séduire, introduire l'impudicité. Tozotanga bacaractéristique, comprendre ke moto oyo, mwana mwasi oyo, azwa appel te, azwa appel te, parce que Bible bi bokoyeba bango na misala na bango, bokoyeba bango na lolenge na bango kosalela. Moto abengami epai ya Nzambe akosala selon le modèle, il va travailler selon le modèle, il va travailler selon le modèle. Modèle nini? Modèle oyo Nzambe abengeli ye, lolenge Nzambe abengeli ye. Kolo abengi ngai, ngai nandimi. Kolo abengi ngai, ngai nandimi. Kolo abengi ngai, ngai nandimi. Ngai nakende kosala mosala, ngai nakende, ngai nakende, ngai nakende kosala mosala, ngai nakende, ngai nakende, ngai nakende kosala mosala. Kolo soki abengi moto, aboya te, parce que azalaki préparé mpo na mosala wana. Bokoyeba ye na misala ndenge azosala. 1 mpo oyeba ke servant de Dieu oyo, prophétesse oyo ya mwasi, pasteur oyo ya mwasi, apôtre oyo ya mwasi, ya docteur oyo ya mwasi to évangéliste oyo ya mwasi, ocomprendre ke aza na esprit ya Jézabel. Okoyeba ngo ndenge nini? Pour connaître que non, cette prophétesse a l'esprit jézabélique, l'esprit de Jézabel en elle. Okoyeba ngo comment? 1, bazalaka na beauté exagérée. Il est interdit na doctrine. Mwana mwasi atemi liboso ya bato azoteya sango malamu, atemi liboso ya bato azomodere, atemi liboso ya bato aza kointerprete, atemi liboso ya bato aza koexorte. Ba rouge à lèvres na ba crayon interdit. Soki akotia yango, atia yango libanda, en dehors ya service, parce que na église akoseduire nani? Atia yango mpo na koseduire nani? Biloko wana eatiraka bo ntango otemi liboso ya bato, otia yango mpo oatire nani? Bokoyebisanga nini? Bible olobi Nzambe atalaka motema, atalaka apparence te. Quel contexte balobelaki verset wana? Parce que mpo babenga biso bachrétien na Antioche, batala etamboli na biso nde totambola, bacomportement na biso, elateli na biso. Yango bapaye bapesaka badisciple kombo chrétien. Apparence na yo, elateli na yo, etamboli na yo, comportement na yo, habitude na yo ekoki kolongola mutu akoma mopagano, alandi nzela Nzambe. Ntango Nzambe alobaki natalaka par apparence, natalaka motema, c'est là où qu'il habite. Il n'habite pas dans l'apparence. Asalaka garde ye problème ezali motema ya mutu. Mutu apesa ye motema, aya afanda na motema mutu, parce que motema eza âme, ezali centre ya basentiment, ya makambo ebele. Yango balobaka pesa motema no epa Nzambe, pesa motema no epa Nkolo Yesu. Nde omoni bato ebele na eglize abongola makolo me abongola motema te. Yango Nzambe nde azalaka na besoin motema, mais en ce qui concerne apparence, apparence na yo ekoki kochange mpe entourage na yo, babi te abongola motema na ndenge ya solo. Donc la première des choses mpo oyeba ke mwana mwasi azoteya aza na esprit ya Jézabel, bazalaka na beauté exagérée, beauté moko exagérée. Deuxième des choses, elateli na bango. Comment quelqu'un qui se met devant le peuple de Dieu alati elamba ekanga? Botala mwana mwasi oyo, robe alati, tala ndenge ekangi, edesine ye nzoto, aza mpe makolo ngulu, meshe na ye eza ya kopanzana, azosala na ye ndenge alingi, ezolobela eloko te. L'esprit jézabélique, ça c'est la séduction. Elateli ya mutu mpe kontaka na bafrançais balobi l'habit ne fait pas la moine. Oui, mais attention, on connaît aussi quelqu'un qui est responsable na elateli na ye. Baservice noble lokola ngai boye, mosala ya Nzambe, service noble eza kozala pasteur. Nalata jean ekatala katala? Non, je dois me respecter. Wana adage ya bafrançais wana ekwei. Jamais un maître avocat ou un juriste akolata nini ekatala katala, esimba te, akolata te. Donc service noble. Troisième des choses, la plupart des femmes, il va travailler selon les modèles. Modèle nini? Modèle oyo Nzambe abengeli ye, lolenge Nzambe abengeli ye. Kolo abengi ngai, ngai nandimi. Kolo abengi ngai, ngai nandimi. Kolo abengi ngai, ngai nandimi. Nga nakende kosala mosala, nga nakende, nga nakende, nga nakende kosala mosala, nga nakende, nga nakende, nga nakende kosala mosala. Kolo soki abengi moto aboya te, parce que azalaki préparé mpo na mosala wana. Bokoyeba ye na misala ndenge azosala. 1 mpo oyeba ke servant de Dieu oyo, prophétesse oyo ya mwasi, pasteur oyo ya mwasi, apôtre oyo ya mwasi, ya docteur oyo ya mwasi to évangéliste oyo ya mwasi, ocomprendre ke aza na esprit ya Jézabel. Okoyeba ngo ndenge nini? Pour connaître que non, cette prophétesse. a l'esprit jézabélique. L'esprit de Jézabel en elle. Okoyeba yango comment? 1. Bazalaka na beauté exagérée. Il est interdit na doctrine mwana mwasi atemi liboso ya bato azoteya sango malamu, atemi liboso ya bato azomodere, atemi liboso ya bato aza kointerprete, atemi liboso ya bato aza koexorte, ba rouge à lèvres na ba crayon interdit. Soki akotia yango, atia yango libanda, en dehors ya service, parce que na église akoseduire nani? Atia yango mpo na oseduire nani? Biloko wana eatiraka bo ntango otemi liboso ya bato, otia yango mpo oatire nani? Bokoyebisanga nini? Bible olobi Nzambe atalaka motema, atalaka apparence te. Quel contexte balobelaki version wana? Parce que mpo babenga biso bachrétien na Antioche, batala etamboli na biso nde totambola, bacomportement na biso, elateli na biso. Yango bapaye bapesaka badisciple kombo chrétien. Apparence na yo, elateli na yo, etamboli na yo, comportement na yo, habitude na yo ekoki kolongola mutu akoma mopagano, alandi nzela Nzambe. Ntango Nzambe alobaki natalaka par apparence, natalaka motema, c'est là où qu'il habite. Il n'habite pas dans l'apparence. Asalaka garde ye. Problème ezali motema ya mutu. Mutu apesa ye motema, aya afanda na motema mutu, parce que motema eza âme, ezali centre ya basentiment, ya makambo ebele. Yango balobaka: pesa motema no epa Nzambe, pesa motema no epa Nkolo Yesu. Nde omoni bato ebele na église, abongola makolo me abongola motema te. Yango Nzambe nde azalaka na besoin motema, mais en ce qui concerne apparence, apparence na yo ekoki kochange mpe entourage na yo, babi te abongola motema na ndenge ya solo. Donc la première des choses mpo oyeba ke mwana mwasi azoteya aza na esprit ya Jézabel, bazalaka na beauté exagérée, beauté moko exagérée. Deuxième des choses, elateli na bango. Comment quelqu'un qui se met devant le peuple de Dieu alati elamba ekanga? Botala mwana mwasi oyo, robe alati, tala ndenge ekangi, edesine ye nzoto. Aza mpe makolo ngulu, mèches na ye eza ya kopanzana, azosala na ye ndenge alingi, ezolobela eloko te. L'esprit jézabélique, ça c'est la séduction. Elateli ya mutu mpe kontaka na bafrançais balobi: "L'habit ne fait pas la moine." Oui, mais attention, on connaît aussi quelqu'un qui est responsable de elateli na ye. Baservice noble lokola ngai boye, mosala ya Nzambe, service noble eza kozala pasteur. Nalata jean ekatala katala? Non, je dois me respecter. Wana adage ya bafrançais wana ekwei. Jamais un maître avocat ou un juriste akolata nini ekatala katala, esimba te, akolata te. Donc service noble. Troisième des choses, la plupart des femmes qui se dit prophétesse, pasteur, oyo baza l'esprit jézabélique, après kaka appel na bango, badivorçaka mingi. Je connais même dans la ville, akanga mobali na ye ndoki, mobali azalaki na kindoki, abandi kocréer makambo ebele ebele. C'est ça les problématiques. Quatrième, bazalaka trop arrogante, bazalaka na arrogance moko exagérée, trop arrogante. Une femme qui sert Dieu, qui a le Saint-Esprit à lui, ne peut pas avoir de l'arrogance. L'arrogance, c'est les œuvres du diable, le désir de la chair. Et cinquième, bazalaka l'orgueil. On connaît un enfant de Dieu par l'humilité. Esprit Jézabel na kati na bango etina beaucoup de prophétesses, de pasteurs ya basi bazalaka trop orgueilleux. Soki omoni aza na esprit ya orgueil, aza Jézabel. Il est animé par l'esprit jézabélique, sont trop orgueilleux. Sixième, affrontillage, bomwana, makambo moko ezangazanga ntina. C'est ça nde ememaki Jezabel na liwa. Septième, bazalaka trop matérialiste. Jezabel était trop matérialiste. Yango atindaki mobali na ye Akab abotola bilanga batu ya Naboth. Trop matérialiste, l'esprit jézabélique. Huitième, ils n'ont pas la connaissance de la parole de Dieu, ils ont que les dons de la prophétie. C'est Jézabel là. Na baeglize na bango bateyaka te, babengisaka bato mosusu ya libanda bayo teya. Ye aza afandi wana eka ya prophétie, atelemi bando prophétise. C'est l'esprit du Jézabel. Soki omoni prophétesse moko ya ndenge wana, pasteur moko ya ndenge wana ya mwasi, comprendre ke aza na esprit ya Jézabel kati na ye. Bazala na bamateya te, bayebaka koteya te, boka ya prophétie. Or le don de la prophétie ezali côté négatif na côté positif. Côté positif, c'est dans le vrai. Côté négatif, badetournaka yango, bautilisaka yango mpona bapropre intérêt ya mabumu ya bato. De femmes là qui se disent prophétesses, qui se disent servants de Dieu, ils n'ont pas la connaissance de la parole de Dieu. Bateyaka na bango te, baokaa lisakoli. Prophétie, l'esprit du serpent. Dixième, neuvième, pardon, ils sont trop charnels. Na bamaloba na bango, na balolenge na bango, ils sont trop charnels. J'ai dit, ils sont trop charnels. Botala mwana mwasi oyo, botala makambo azosala, bocomprendre image oyo na balance, to balance, botala comportement na ye, botala lolenge na ye, vous allez comprendre que c'est une Jézabel. Tala ba acte azosala, tala ndenge azokweyisa mama wana, tala mwana mobali wana aza pembeni ndenge azotala ye na miso. Regardez un peu, boy fusionner nos images, vous allez comprendre que c'est un esprit jézabélique. Tala aza makolo ngulu, elamba alati ekangi ye, tala aza mpe agité, kibomwana aza no brisé te, elle n'est pas encore brisée. Bien-aimés, le temps est difficile. Convertissez-vous. Merci beaucoup. Je vous salue vous tous par le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Napesi bino mbote. Nous continuons toujours à démontrer sur le plan biblique les faux. Bino so bolandi biso na France, na Belgique, na Hollande, na Italie, bolandi biso na États-Unis, na Canada, na Brésil, na Angola, na Brazzaville, na Cameroun, partout bolandi biso, pesi bino mbote. Mama Tati Chacha, Nzamba pambola yo, Rite, Nzamba batela yo, mbote na mama Feli, mbote na mama Charlotte, mbote na mama Virginie Diasonama, mbote na yo, mbote na bino nyonso bolinga biso mingi, président Ilo Lupemba, mbote na yo, frère Stone, pasteur Constant, frère Hervé, mbote na bino nyonso. Derrière la caméra, c'était ma réalisateur, ou je ne sais pas, ma réalisatrice ou mon réalisateur. À vous de juger, Maman Nadine Elese, Yenem Tazali, co-réaliser émission Oyo. Napesi bino mbote, kimia na mabota na bino. Soki Yesu azongi te, tokomonana lisusu lobi. Ciao.